Divorcé, bama copine ya so nano s'abonner te na PF Bonheur TV, s'abonner cette fois-ci, parce que oyebi, ndeko na mwasi, so na oloba seke makambo ya biengo banda nalobaka na suka te, na obaa na ebandeli mpo ozala na retard te. Makemba e makemba, lelo eya kos'abonner. F Bonheur TV na biso nyonso, ndenge tozali as'abonner masimba yi, bos'abonner na ngulupa tia bala moto soka boye 1 million d'abonnés. PF Bonheur TV na biso, TV na bango, TV na yo. Omoni TV na yango oyo. PTV na biso nyonso, PF Bonheur TV, chaîne oyo etonda na bilengi ya ngelingeli, elengi oyo kokuta ta na miliki na nyampuli te. Na yango sala boye, lisapi oyo kaka olembolelaka sani yango nde okos'abonner nango. Okoti na YouTube, omoni esika bakomi "s'abonner" na rouge, dobika. Tala likonga wana ya lisusu ya moke, dobika. Bagaga kitoko okokuta awa, baémission kitoko okokuta awa. PF Bonheur TV, bilengi ya F Bonheur TV nde makambo. Bana Canada, veut dire yango nde mpenza eyeli bino PF Bonheur TV. Sika bomona dendon ete bolelanga trop, bolelanga fort, bolukalukanga na kati ya PF. Emezanaka nde toyokanaki molemo, toyokani, toyokanaki. Grande sœur na oyeyo toa na kati ya PF Bonheur TV. Bos'abonner massivement, donc bos'abonner, bosakokota ya ebele. Bana mokili mobimba, veut dire toa mpe na kati ya PF Bonheur TV nde makambo. Monde entier, mokili mobimba, batata, bamama, surtout bino bato na Canada, balobi chaîne ya solo nde yango oyo, PF Bonheur TV. Balobi biso baso tos'abonner massivement. Yo moto olingaka papa Enjangejange, babi yo moto olingaka baartiste nyonso boza komona awa, balobi s'abonnez-vous massivement. Allez, s'abonner, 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 s'abonner. Bonjour, bonsoir à tous les abonnés de PF Bonheur TV. C'est un grand plaisir pour moi de vous retrouver une fois de plus dans vos maisons pour que nous puissions discuter, parler de tout ce qui se passe dans la communauté congolaise, même si on ne veut pas parler de Congo, ça, mais ça vient nous chercher. Aujourd'hui, nous allons parler de quoi? Nous allons parler du mariage de Benita, de notre sœur Benita. Ben, tiktokeuse, influenceuse, je ne sais pas comment on va l'appeler, mais nous allons parler de son mariage 4 mois après la mort de son mari. Nous allons parler de ça. Alors, si c'est la première fois, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement dans notre chaîne PF Bonheur TV et n'oubliez pas de mettre des pouces, d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer. C'est le vôtre PFB, autrement appelé Papa Bonheur, l'inspecteur Colombo d'Eric et YouTube congolaise. Bang! Abonnez-vous et nous allons discuter, nous allons parler de ça aujourd'hui. Et voilà que nous sommes encore là après la mort du docteur Nsa, Papa Nsa oyo atikaki biso, le mari de Benita. Bandeko, natikala jamais kolobela sur la dame, parce que namonaki ezalaki makambo ezalaki ya famille, ezalaki koloba sur ma chaîne. En tout cas, nalobela dossier wana te. Nazalaki kotala yango ndenge ezokende parce qu'elle me faisait pitié. Comment ndenge, comment est-ce que les gens s'acharnaient sur elle parfois na réseaux sociaux, na TikTok, des choses comme ça. Acréaki mwa aza na mwa monde imaginaire na ye moko, ndenge bainfluenceur, bainfluenceuse nyonso bazalaka na yango. Mais azalaki marié na docteur Nsa oyo akufaki. Tomonaki babitumba, baconflit oyo elekaki entre bana ya papa Nsa na Benita. Bato oyo bakotelaki mpe bakondanaki. Bandeko na ngai, mais ce qui m'a poussé à parler aujourd'hui, c'est quoi, bandeko na ngai? Vous allez comprendre que moi, étant qu'homme, étant qu'Africain, étant que Congolais, étant que Bantou oyo tozalaka na bavaleur na biso, de voir que la dame s'est mariée 4 mois après la mort de son mari. Oh, là, ça m'a choqué. Ça m'a choqué, franchement. J'étais surpris de voir quoi? La dame ici, Benita abali, 4 mois après la mort ya mobali na ye. Bandeko, aujourd'hui mutu nyonso akoloba: oui, aza na droit ya kobala, arefaire vie na ye. Oui, c'est bien, je ne suis pas contre ça. Je suis d'abord d'accord qu'arefaire vie na ye, parce que mobali akufi, azali jeune, il faut abala. Soki alingi abala, akobala na ye, acontinue vie na ye ndenge asali bongo, c'est bien. Mais bandeko na nga, 4 mois après la mort ya mobali na yo oyo auti kokufa, e yo obali mobali mosusu, c'est là où je me dis que bana ya papa Nsa bazalaki na raison ya koloba ke non, mwana mwasi wana azalaki mwasi ya ndumba ou azalaki kotrompe papa na bango, azalaki kosala makambo na ye mosusu na libanda. Comment est-ce que dans 4 mois, donc mobali akufi, le temps bofanda na bafamille, bosola ndenge ezalaka, bikilakila nini tosalaka ya Afriki wana, koloba bafamille balibere yo, nde toza koloba na kala basokoli yo ndenge eza kosalama na kala. Mais lelo basokolaka su te, peut-être, je sais pas soki bato mosusu basala yango kaka, mais na bokoko na biso ezalaka no mpe kindoki te. Là, il faut toloba yango bien, ezalaka kindoki te, parce que même Christ a lavé les pieds de ses apôtres, ya badisciple na ye, pardon. Donc mai eza élément purificateur oyo ezalaka symbole moko ya kolongola saleté oyo ozalaki nango na nzoto, ya kokabwana mpe na vie oyo ozalaki nango. Yango bakoko na biso bakosala yango. Tomonaka kindoki partout te, ce n'est pas la sorcellerie. Lelo bayako baéglise de réveil moto yakobimisela biso ke baculture na biso, bokoko na biso wana ezalaki kindoki. Tikala nango jamais kosala kindoki. Ça, c'est mon point de vue et je n'oblige personne à accepter oyo makambo nga nalobi. Ezali juste point de vue na ngai, mpo ngai nayebi ke mai eza na bondoki te na kati. Le temps basala bamakambo wana, ça peut prendre le temps. Déjà, soki moto akufi 40, après 40, 40 jours, donc ça prend pratiquement un mois et demi. Mais yo, dans l'espace à 4 mois obali, ça prouve que ozalaki déjà na mobali wana banakala, bozalaki na ye, bozalaki kosala baaventure na bino. Donc tu trompais ton mari peut-être je dis peut-être que tu trompais ton mari, je le dis au conditionnel, na kati ya ndako ya libala, parce que moi, je n'arrive pas à comprendre comment est-ce que tu peux faire ça, Benita. Comment na famille na bino, vraiment, quelle famille oyo bozali na yango? Donc dans ta famille, ozali na baparent te, oza na banoko te, oza na bato te bakoka kofandisa yo, oyoka bango, bapesa ata conseil to mpe libala yango osala ngo na système ya poto. Mais mama, okokaki koboka kobala na ntan na ndenge akobatama. Donc c'est de cela que vous appelez des influenceuses. Donc vous voulez toujours que les gens parlent de vous d'une manière pour epesaka bino soki succès. Nayebi te soki bolukaka bozala bokoma ndenge nini. Moi, je me pose la question: comment est-ce que tu peux te marier 4 mois après la mort de ton mari et ça te gêne même pas? Oui, c'est bien d'être heureuse. Maman, tu pouvais attendre ne fût qu'un an. Tu pouvais attendre ne fût qu'un an et demi, 2 ans. Orefaire vie na yo. Oza quand même veuve. Mobali wana, papa Nsa abalaki yo, bofandaki nde ndako moko, bopartageaki, ye moto amemi yo, alongoli yo Kisasa, ye na yo poto. Quand même, mama, ne fût-ce ata reconnaissance wana okoki kozala nango te, ata souci ya mutu oyo bopase na ye des années, malgré ke bitumba ezalaki na kati ya bafamille na bana na ye, boza koyokana te, mais c'était ton mari, c'était ton mari oyo soki lelo bayebi yo Benita nini oyo, bayebaki yo baza kobenga yo femme mariée, c'est grâce à ces messieurs là qui t'a honoré. Maintenant sikoyo qui influenceuse na bino bosalaka, et c'est l'exemple que vous donnez maintenant aux gens. Mais je me pose maintenant la question: toutes les femmes oyo bazali kokotela Benita, bazali kokumisa Benita, bafamille, bana papa Nsa baza mabe, qu'est-ce que vous allez dire maintenant de ça? Vous allez maintenant donner raison na bana ya pauvre Nsa? Bokopesa bango raison ou bokoloba sikoyo nini? Parce que le problème, c'est ça avec les réseaux sociaux. Quand il y a quelque chose qui arrive là, les gens sont tellement émotionnés, les gens sont tellement sentimentaux que bakosala ke bakoloba biloko mpona plaisir, parce que alingi mutu mo boye, parce que akumisaka mutu mo boye. Donc sans réfléchir, les gens parlent des choses comme ça. Et aujourd'hui, vous allez dire quoi? Vous allez parler quoi? Bokoloba nini na oyo ekomeli Beni, oyo Beni kasali sikoyo? Beni, topesi nga malili na nzoto, ma sœur. Hein? Opesi nga ba chair de poule oyo eloba bato na lingala, misuni nyonso ebimi na nzoto. Malili. Ça fait peur. Donc ça prouve que tu n'aimais pas ton mari. Ça prouve que tu n'aimais pas ce monsieur-là. Ozalaki na ba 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 nzunzingi na yo mususu, ozalaki na ba masolo na yo pe mususu na kati, oyo ozalaki peut-être kosala. Oyo ozalaki pendant que boza, parce que moi je me dis, moi je suis quand est-ce que bolingani na mobali wana? Mobali wana ba préparatifs nini asalaki, quand est-ce que vous l'avez fait? Ozalaki vite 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 kaka bu il fallait obala. Tu veux prouver qui? Ndeko na nga mwasi, olingi oprouver nani quand tu fais comme ça? Et regardez comment est-ce que tu es devenu la rusée de tout le monde. Les mêmes gens qui t'ont applaudi hier, pardon, bakomi koseka yo lelo, bakomi kotiola yo. Allez voir des émissions sur Facebook, sur YouTube, comment est-ce que les gens font. Nde bazoseka, bazobenga, comment est-ce que les gens commencent à te critiquer. Mama, nini nini bandeko na biso ya basi, réseaux sociaux komona place boyaka kosala kibondumba, ekoma koya kofinga bato, ekoma, je sais pas, les réseaux sociaux des Congolais. Ndeko mwasi, c'est quoi la leçon oyo ozopesa bato? Dans la vie, il faut kozala oluka osala eloko moko ozala modèle, que même si t'es pas là, les gens vont parler de toi en bien. Mais bino ba vie na bino boya na réseaux sociaux pour que les gens parlent toujours du mal. Vous poussez les gens à pécher, même un dimanche comme ça, tu pousses les gens à pécher. Benita, nini mama na ngai, nini? Hein? Eloko nini oyo sali oyo? Eloko nini oyo sali ndeko na biso ya mwasi? Bon, je me pose la question. Na yo pe mobali yango okoki kobala. Ata olingi mwasi, okoka kozala posa ya nzoto nde motu na yo mpe mobali yango, posa ya nzoto elekaki yo mingi, omonaki te ke non, mwaokanga motema eza te. Hein? Il semblerait que aza pasteur. Nayebi te pasteur yango oyo, ki pasteur ekóma na Congo oyo, tout le monde qui se réveille akomi kaka pasteur du jour au lendemain, à s'improviser pasteur, évangéliste et des choses comme ça. Ale Benita akomi mama pasteur. Bon, Nzambe ye mo moto ayebi ndenge abongolaka bato. Mais Benita mama pasteur, lobi tokomona ye aonotiela maboko na mitu, mama pasteur abandi kokoko rokoto balabala tondolo maka kuja mponga bigambela mbongo na se mosapi na lisu. Donc anozula kolobela su mpe balanga awa awa kaka tozali awa. Je vous dis des choses vraies parce que awa na biso, na émission na biso awa, na chaîne na biso, ezali Institut de vérité polele polele, VPP. On n'insulte personne, mais on dit des choses qui sont vraies. Tosalaka analyse. Moi, je réfléchis à haute voix. Je pris mes caméras, je l'ai mis là, bang, na bandi toujours, je réfléchis ensemble na bino. Bandeko nanga, toloba nano. Mobali oyo aki kobala Benita, aza mwasi olingi ye, mais est ce que yo moko na mutu na yo koko mona te ke no mwasi oyo awuti kokufela mobali, ça fait à peine 4 mois, tofanda, topatiente, tomûrir nanu fiançailles na biso, bolingo na biso, tofanda nanu ti peut-être année prochaine, tolekisa ata une année, ata 2 ans. Yango libala ezalaka compétition? Est ce que libala ezalaka compétition? Okoloba te ke non, tozela ata après 2 ans, ata après une année, tolekisa nanu makambo okomosa kobala, ekotenir, ekotiaka même ata mwa kimia. Mais à peine 4 mois, le monsieur na sa mabele kutu asili ata kosila nanu te. Vraiment, Benita, un peu de respect ata na mobali yango abalaki yo. Ata kutu olingaki mobali yango ya yo te, oyo papa le défunt, mobali no olingaki ye te, ata kutu bana na ye babetaki yo, banyokolaki yo, basalaki yo soki ndenge nini, Benita, koka kosala yango na modèle oyo te quand même. Benita, il a fallu attendre, il a fallu patienter. La patience parfois est amère, mais son fruit est délicieux. La patience est amère, mais son fruit est délicieux. Ozokanga motema, okomona yango ekowumela, okomona yango ekozala pasi, tu vas passer dans des difficultés, mais mokolo fruit nango ebotaka, ezalaka toujours plaisir, ezalaka toujours esengo, ezalaka toujours juteux, ezalaka toujours succulent, ezalaka toujours bien, parce que tu vas jouir de ça. Epai na yo patience ezalaka te. Patience eloba nango ata baanglais, patience, patience ezalaka te. Mais la façon dont tu te comportes avec papa Nsia, eloko nini kozanga mpona mobali oyo ya sika oyo ake obala, ose comporte mpe ndenge wana? Parce que moi, je vois maintenant que non. Tu t'es marié juste parce que oza na poso prouver bato. Tu t'es marié parce que oza na posa olakisa bato ke yo obali, bato balobela yo, bato bamona, babetela bino maboko. Même bafamille yango, mobali yango oyo bayebaki te ke Benita akufelaki mobali à peine 4 mois, ke bino mpe boke bokobeta mpe kinzonzi, bokokaki kozela nanu te même pas 6 mois, même pas 6 mois. Donc ça prouve que les gars là qui se dit pasteur, donc abandaki kobima na mwasi ya bato ya libala banda kala. En tout cas, selon moi, ça prouve que le monsieur sortait avec Benita bien avant, parce que moi je ne vois pas dans 3, dans 4 mois olingi mwasi brrr toke na libala pressé ya nini yango. Dans 4 mois oyeba mwa ezalela mwasi nini oyeba, parce que mwasi kutu bosali fiançailles pendant 5 ans, fiançailles mpena ko ozoluka nanu mbongo na bakini na bato mosusu babeta bafiançailles ya 10 ans, fiançailles mpena boye. Me mokolo mwasi akoti na ndako, abali mwasi akoti na ndako, akomi komona mwasi oyo ya fiançailles na oyo ya ndako baza ndenge moko te, parce que moto aza capable ya kobomba ezali ne pour un intérêt quelconque. Abombi pene eloko moko parce que objectif na ye ezali ke non, nakɔta na ndako ya libala, nabala mobali oyo, nafaa na ye. Me ntango akokɔta na kati, otie lopete na mosapi, bofandi wana, omoni sikoyo vraie face na ye. Okomi kobaka ba 12 ya mystique na kati ya palais. Donc Benita, tu veux nous dire que donc yo na monsieur wana, donc bo, na ton mari actuel, donc bofandi pendant 4 mois, boyebani bizaleli, bomoni que non, ça va, biso mpena bien, c'est la femme de ma vie, c'est l'homme de ma vie, ale bokei. En tout cas, makambo. Les amis, mettez des j'aime s'il vous plaît, mettez des j'aime, partagez cette émission, partagez cette émission. Partagez la vidéo, partagez la vidéo. C'est le vôtre. Abonnez-vous, abonnez-vous. Parce que c'est de ce genre de chaîne que nous devons parler. C'est des faits de société. Eux, oh, Benita Salé, hier, à Salé aujourd'hui, demain, ça sera une autre personne qui va le faire aussi. Mais ceux qui te quand même, comment est-ce que les gens vont se comporter? On s'est dit influenceur, influenceuse. Mais comment est-ce que vous influencez les gens? En bien ou en mal? Parce que la majorité des cas, c'est toujours en mal que nous influençons les gens. Est-ce que nous ne pouvons pas être des modèles pour notre société? Nous ne pouvons pas être des modèles pour la génération montante. Benita, yebisa biso nana Benita. Sala la pusana totongana ya be. 4 mois. Ata yo moko. Eloba nango JB Mpiana, JB Mpiana na papa chéri. Eh, taba ya be mosusu. Eh, ozama nini? 4 mois. Eh, c'est des choses. Yabe, 4 mois. À peine ton mari vient de décéder. Bokundi ye. Hier kaka soki ya soki mois passé boto sona na mwana papa na bobundaki. Mais sikoyo en tout cas bino basi boza bizarre hein? Bandeko basi mosusu baza bizarre hein? Bokomi kosala lokwa bamabala ya Hollywood, moto babala ye na 10 heures, na 12 heures basali divorce kaka mpo balobela bango. Mais yoka libala, bainvité baye, donc après 2 heures du temps ya nini, badivorce, bapanzani. Oyo nakoki susu te. Donc yango bino bozosalela biso, okufeli mobali, donc bakundi, abeti même pas 6 mois na se ya mabele, yo bali olingi olakisa biso nini? Ke ozali nayebi te ngondo mosantu Maria to ndenge nini oyo mibali bazo balandi kaka yo. Oza mwasi kitoko, oza mwasi kitoko, naza contre beauté na yo te, oza mwasi, naza contre mariage na yo te. Mais na kibomoto, est ce que kibomoto na yo ekoka kosala te, ndeko na nga Benita? Kibomoto na yo ekoka kosala te vraiment ke otia nano stop, otia nano stop, nafanda nano? Parce Parce que outi kovivre bamakambo moko boye na kati ya ndako ya libala na mobali boye, eh, soki mpe eh, mobali abimaka na yo te, asimbaka ngai te, ndenge bino mo boza koloba, toza koyoka, eh, asimbaka ngai te, soki mobali yango soki ndenge nini, kutu boye, nafandaka soki soki HLM, ndenge nafandaka soki na foyer, soki boloba bamakambo ya modèle na modèle, ah, brr, ekomi bana baye bakobeto na ndako, bana na baza bana mabe, basibi mama na bango na nzoto, boye na boye. Mais mo lelo so natali mpe boye ke bana bazalaki na raison, babeta yo, basalaki yo bien, parce que yo peut-être otraumatisaki père na bango, peut-être oprécipitaki mpe liwa ya papa na bango. Donc ozalaki na objectif moko boye na vie wana. Donc moi, bo excuse ngai na réfléchir boye, peut-être mobali oyo azalaki mobali ne ya kala qui avait peut-être des difficultés ya kobengisa mwasi na poto. Allez, c'était l'occasion. Ah bon, nazwi cope mwa libala, bon, kende nga libala, mais tono continue biso kuna. Bon, soki makambo esimbi, okokata na o bu biso tokozonga na biso. Ça peut aussi être ça, hein? Parce qu'une femme ya trempe na ye, ya modèle na ye oyo aza capable mpe ya kosala yango. Ah oui, peut-être makambo nazoloba ekochoquer bino, mais peut-être, je vous dis, mais peut-être aza mpe capable ya kosala yango. Comment? Moi, je me pose la question jusqu'à présent, comment dans l'espace dans si peu de temps tu changes l'uniforme de veuve à mariée dans si peu de temps, dans l'espace de 4 mois? Dans l'espace de 4 mois, franchement, bozalaka na baconseiller na bafamille na bino te? Comment est-ce que bafamille na yo bakoki kolia mbongo ya libala wana, bandimi mpe libala wana, bafandi, basali kinzonzi na famille wana, baza mpe à l'aise avec tout ce qui s'est passé? Ah non, c'est dégoûtant, hein? Et c'est dégoûtant, c'est dégueulasse bacomportement na bino oyo. Mais non, ça ne va pas, ça ne va pas, ça ne va pas, parce que soki mpe ezalaki mobali moto asalaki eloko bongo, tonga to na ngai nalobeli mpe kaka boye. Comment est-ce que yo lelo mwasi na yo kokufa, après 4 mois okoki kobala mwasi mosusu, même après 6 mois okoki kobala mobali mosusu ou bien okoki kobala mwasi mosusu? Pour quelque part, so ofandi boye, ofanda, ah mais nazalaki na mobali mosusu à peine. Donc yo yabe, dans 4 mois obosani ton mari, monsieur Nsa, obosani ye na mutu dans l'espace de 4 mois. Donc dans l'espace, hein, donc 4 mois, 1, 2, 3, 4, obosani mobali ozalaki na ye pendant des années. Dans l'espace de 4 mois okobala mobali mosusu. Non, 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 Ata babi jusqu'à ce que la mort nous sépare en haut. Oui, la mort vous a séparés. Mais prends le temps de digérer un peu, de pleurer un peu la personne. Il y a ça quand même deuil na yo pendant un bout de temps. Repose-toi. Donc ozolakisa mpenza ke no nzoto na yo, posa ya nzoto, donc binamia bia nzoto biza toujours ya kotelema, parce que oza na posa ya mungube air tout. C'est peut-être le mungube qui t'envoie, qui t'a poussé ya kobala avant ou bien ndenge, je sais pas. Tu veux tout le temps conjuguer le verbe mungube. Non, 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 maman, okoka kozwa temps na yo ya repos, ofandi, kanga nano motema, lekisa ata un an, ata 2 ans. Pendant tout ce temps wana, okoka ozwi mpe fiancé na yo, c'était dans le silence, motu moko mpa koyeba te. Bosali bafiançailles na bino, soki bokoka kokanga nzoto te, bosala na bino makambo na bino ndenge bino bolingi, ezodépendre na bino. Motu moko akoya kokondane bino aza te. Wana ezalaka selon vision ya moto na moto. To boyeba na nzoto, boyebani na bino, mais bosala yango dans le silence, dans le calme, comme ça ntango oya kosala libala na yo, ah vraiment, Nzambe azwa lokumu, ah mwa mwasi oyo abali, enfin abali, tout des choses comme ça. Sikoyo bino bamama oyo, tomona bolumbu ya mwana mwasi wana na mibali misusu awa te, mais curieusement ezalaki na bamama bazalaki ko bakotelaki, bazalaki koappuyer toujours babêtises wana. Mo etant wana azali na ndako ya libala, mais bolumbu na ye na mobali mosusu, hein? Sextape na ye tomona yango awa te. Mais il y avait toujours les gens qui l'appuyaient. Il y avait, eh, voilà les Congolais d'aujourd'hui. Benita, eh, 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 batika yo, eh, osala vie na yo. Vraiment, les Congolais. C'est quoi l'exemple quand vous appuyez des bêtises comme ça? Quand vous appuyez des pareilles bêtises, hein? Des choses comme ça, quand vous l'appuyez, c'est quoi l'exemple que vous allez donner à vos enfants? Parce qu'au moins, ce sont des parents qui ont des enfants, qui ont des filles. Oyo baza nano baza bamineur, bazo espérer lobi bazala, mais lobi bakozala ndenge. C'est comme la maman oyo tomonaki na video awa na Belgique, Mama oyo eh, mwana afingi papa imbécile, papa abeti mwana mpo mwana azokaki na zolo. Mama azo appuyer yango aba yo Alfred, yo bafingaka yo te kaka mpo moto afingi yo imbécile kaka. Bon, voyez-vous, ce genre de maman, azosala biloko bongo liboso ya mwana na ye. Vous espérez que mwana na lobi soki abali, akozala mwana na kotosa bato, akotosa mobali na ye? Même pas mobali na société akovivre ndenge, parce que mama na akolisa je na kati ya babêtise, ayebi kosala différence entre le bien et le mal, ayebi kosala différence wana te. Botala baparent ya lelo ndenge nini bazokende, bazomemela biso Benita. Obangisi ngai, ndeko mwasi. Je ne pouvais pas imaginer que na temps oyo ya moke oyo bato baselelaki, oyo bapolémique elekaki awa, mobali no akufi, bato, les gens ont même pleuré avec toi, les gens ont condamné ses enfants, belle famille na yo, bato bacondamné même ba belle fille na yo, ba beau fils na yo, ndenge babetaki yo, ndenge bazali tout, parce que toi, tu avais tout le temps le téléphone, eh, basali nga boye, les gens baza kokotela. Mais voilà, après 4 mois ekoki kobala. Donc quelque part bana na bazali na bango na raison ke yo ozalaki na makambo mabe. Donc olakisi kaka ezaleli oyo ndenge bato bayemba mbwa alakisi ezaleli na ye u mbwa asengaki na moto bakatisa ngambo. Ntango bakomi na ngambo, mbwa moto ya liboso akobelela, alakisi ezaleli na ye. Donc yo olakisi pene ezaleli na yo, Benita. Mpo na nini boye, ndeko mwasi? Donc naosala, nasali video oyo nakobanga, na mawa, na souci. Je sais pas comment dire ça, des choses comme ça. Maman na ngai, c'est honteux, honte pour toi, même pour ta famille. Tu as honoré bango te na kibomoto. Vraiment, bokoka koréfléchir te? Kibomoto koka kosala te. Vraiment, je sais que peut-être les gens ne vont pas aimer ce que je dis, ce que je suis en train de dire là, mais je le dis quand même parce que hey, voyez-vous, soki ekomeli yo na kati ya famille na yo, réaction na yo ozala ndenge na situation? Si c'était toi qui me regarde maintenant là, ekomeli yo na famille na yo, qu'est-ce que tu vas faire? Que grand frère na yo abalaki mwasi ozalaki déjà controversé, mwasi wana movieux no akufi, be grand frère no akufi, mpe no be papa na yo akufi, otapenaki non, Mama donc marâtre na yo 4 mois abali na ye. Eza likambo ya divorce te. Même mpona mwasi kuta asali divorce, akozwa temps ya kofanda nano, aréfléchir, abala. Bongo yo mobali akufi. Donc sikoyo balarme oyo otielaki biso wana, kolela ezalaki nango balarme de crocodile. Donc tu ne pleurais pas ton mari, tu te réjouissais: ah voilà, eh, eh, akufi, ozwi, okufi na yo parce ngai nazobala na ngai. Donc tu avais déjà ton plan. Quand est-ce que bozwaki temps ya kolingana na mobali yango dans l'espace de 4 mois, bosala, boyebana, bosala bapréparatif nyonso mpo boya kobayela bato lelo oyo? Oh, le monde à l'envers. Et les Congolais, on abuse, hein? Nous, les Congolais, on abuse surtout, hein? Wana nyonso nini? Qui influenceuse kaka. Nasala pour que bato balobela ngai, nasala likambo parce que nakobeta bango eloko moko boye, mokili mo bakolobela ngai, bakochange sujet, bakolobela ngai. C'est ça que vous voulez. Vous voulez créer des scandales, créer des buzz pour que les gens parlent de vous. Nous, on va parler de vous, c'est bien, mais solo mabe eyebana mokili mobimba, mais bato motu moko talingaka yango. Eloba nango monsieur Google Félix Wazekwa Moko Bongo, que je salue en passant, président iserta na yo yango oyo. Solo mabe eyebani mokili mobimba, mais bato motu moko talingaka yango. Ya be yo ozali solo malamu to ozali solo mabe? Mipesa réponse yo moko. Ben, on ne peut que vous souhaiter bonne chance, heureux mariage na libala na bino, etambola malamu, ezala malamu, bobota bana, bosimba bakoko, ezala esengo na biso. Mosusu kobebisa te ya be, hein? Nde babengako ya be na bafane na yo Benita. Oza jeune sœur na nga, kobebisa te. Awa ozwi mobali na yo, obali libala, babi moninga azwi abali, sepela, tosepeli, bravo, félicitations, mais batela libala yango. Ne te comporte pas de la même manière ndenge ozalaki na libala no ya liboso. Libala malamu, libala bosembo, bovivre longtemps. Ah, il semblerait que mobali aza pasteur. Nalobi yango na conditionnel parce que naza na affirmation moko te. Awa obali, okomi okoma mama pasta, osambela, obanda otiela bato maboko. Est ce que ocontinue mpe na vie kaka ya TikTok na ya YouTube na Facebook? Toyebi te. Voilà la famille, merci beaucoup pour na bino bolandaki biso. Merci pour vos partages, pour vos j'aime. Merci. Et si c'est la première fois, n'hésitez pas, abonnez-vous dans cette chaîne PF Bonheur TV. Activez toujours la cloche des notifications pour ne rien manquer. C'était le vôtre Patience Fayoulou, autrement dit PFB, Patience Fayoulou Bonheur, et votre animateur socioculturel, hein, na kati ya YouTube, l'inspecteur Colombo d'Eric. Bang! Abonnez-vous. Merci et à la prochaine. Au revoir. Bamacopine ya so nano s'abonna te na PF Bonheur TV, s'abonner cette fois-ci, parce que oyebi ndeko na mwasi, so na oloba seke makambo ya biengo banda, nalobaka na suka te, na obaa na ebandeli mpo ozala na retard te. Makemba e makemba, lelo eya kos'abonner. F Bonheur TV, TV na biso nyonso ndenge tozali ya s'abonner massivement, yi bos'abonner na ngulupa tia bala moto soka boye 1 million d'abonnés. PF Bonheur TV, TV na biso, TV na bango, TV na yo. Omoni TV na yango oyo. PTV na biso nyonso, PF Bonheur TV, chaîne oyo etonda na bilengi ya ngelingeli, elengi oyo kokuta ata na miliki na nyampuli te. Na yango sala boye, lisapi oyo kaka olembolelaka sani yango nde okos'abonner nango. Okoti na YouTube, omoni esika bakomi "s'abonner" na rouge, dobika. Tala likonga wana ya lisusu ya moke, dobika. Bagaga kitoko okokuta awa, baémission kitoko okokuta awa. PF Bonheur TV, bilengi ya PF Bonheur TV nde makambo. Bana Canada, veut dire yango nde mpenza eyeli bino PF Bonheur TV. Sika bomona dindon eleki, bolelanga trop, bolelanga fort, bolukaluka nga na kati ya PF. Emezanaka nde toyokanaki Jourdain, toyokani, toyokanaki grande sœur na oyeyo. Toza na kati ya PF Bonheur TV. Bos'abonner massivement, donc bos'abonner, bosakokota ya ebele, bana mokili mobimba. Veut dire toapa na kati ya PF Bonheur TV nde makambo. Monde entier, mokili mobimba, batata, bamama, surtout bino bato na Canada, balobi chaîne ya solo nde yango oyo, PF Bonheur TV. Balobi biso baso tos'abonner massivement. Yo moto olingaka papa Enjangejange, babi yo moto olingaka baartiste nyonso boza komona awa, balobi s'abonnez-vous massivement. Allez, s'abonner, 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 s'abonner.